Ba bonjour, ba bonjour, ba bonsoir bandeko nyonso bolandaka chaîne na bino ya Mimi Selunga, mwana bato ya Nzambe. Kaka ndenge tolobaka, bandeko, mwana bato ya Nzambe yeyo. Ndeko na nga, soki nano okutama na chaîne ya mwana bato ya Nzambe te, nakopesa conseil moko, kohésiter te, ndeko na nga: s'abonner, commenter, like vidéo, partage. Nzambe alola kopambola yo. Oyo eza, pardon, oyo eza chaîne ya mwana bato ya Nzambe. Kaka nde bozoyoka nkombo mwana bato ya Nzambe, awa mafinga ezalaka te, awa tofingaka te. Toyaka na actualité, topesi conseil, toyaka mpe na masolo vrai, topesi conseil, toyaka vraiment na bahistoire mpenza ebele mpona koédifier. Mwa mateya pete mpe ezalaka, baconseil ebele. Bandeko na ngai, bandeko na nga, lelo namemeli bino vraiment lisolo moko ya pasi mpe mawa esalami na mboka na biso ya Angola, na Luanda, précisément na Luanda. Tozomona jeune fille na biso awa na kobanda kobalancer bafoto. Bokomona jeune fille na biso azoleka vraiment wana na bafoto, mwana mwasi kitoko. Mwana oyo donc akufi, mwana moko moke vraiment, na âge faut ezala ba 22 ans boye, soki nabosani te. Aza mwana moke makasi. Bandeko na nga, eza mpasi mpe mawa. Donc vie oyo eza facile te, vie eza facile te, mais toza awa mpona kocondamner te, toza kaka mpona kopesa conseil, mpo ntango mosusu eza mpe na jeune fille moko, eza mpe na mwana moko mpe azolanda lokolo oyo, nzela oyo. Soki amoni vidéo, amoni ndenge bamama, bandeko bazoconseiller, je pense que bakolinga mpe batika. Na vidéo na biso tozolobela likambo ya infidélité. À tout de suite mpe tozolobela mpe bana na biso oyo bazokola lelo, jeunesse, to te ya jeunesse makasi. Donc tozolobela batata oyo babimaka na bana mike, batata oyo babimaka na bana bato. Tozolobela a parce que esali pasi, esali vraiment pasi makasi kotala jeune fille oyo, mwana mwasi oyo, mwana oyo. Donc epesi biso pasi makasi. Babomi ye epai ya mbanda na ye. Donc kolo mobali, mama mobimba nde abomi jeune fille oyo, mpo acomprenaki mwana oyo azobima na mobali na ye, azobima na mobali na ye. Mwana oyo azoyoka te, azalaki kobima na mobali na ye. Nde esali ke mama oyo abeta ye ndenge abetaki ye, vraiment abetaki ye. Balobi abetaki ye, kobeta wana, yango wana nde memi mwana wana na liwa. Bandeko, eza mpasi mpe mawa kotala jeune fille ya boye. Azalaki nao na vie ebele ya kosala na mokili oyo, azalaki na makambo ebele ya kosala na mokili oyo, mais conséquence nde balobaka keteyaka. Donc tomoni jeune fille na biso, vie esuki ye mbala moko na nzela. Eza mpona nini? Tobenga yango lokoso, tobenga yango kindumba, tobenga yango envoûtement, tobenga yango nini, toyebi te. Biso toyeka koconseiller parce que esali mpasi. Makambo ezosalama mpe esalamaka déjà banda kala: bana mike kobima na batata, batata kobima na bana mike, bamama kobima na bajeune garçon. Donc surtout kutu na mokili ya lelo, vraiment ezosalama makasi, ekomi lokola mode. Bato balingi susu kofanda te, bato balingi susu kobatela kimia te, bato balingi donc mpiaka lisusu te, bato balingi su vie ya pasi te. Moto azomona ke vie oyo mpa na nge osimba te. Bajeune fille ebele lelo bakomi malamu azala na papa na ye moko, aza mpe na jeune na ye moko oyo ezaki azotia motema un jour akobala ye, mais papa wana mpe azala, mpo bapapa nde bango wana nde makambo. Balobi bapapa nde bafwaka kitoko. Donc bapapa bafwaka, batala te, mpo papa mpe kuna azomona ke azozwa mwa bavitamine na ye. Donc azokozonga lisusu jeune ntango azobimaka na mwana moke. Bandeko na nga, eza pasi, epesi, ezopesa pasi makasi, ezopesa pasi makambo oyo. Bandeko na ngai, tala mwana moke oyo, elenge ya jeune fille oyo awuti kotika mokili mwa passé. Bandeko na nga, mpona nini mwa oyo vraiment kutu na ebandeli, mpona nini abimaki na papa oyo? Donc nde balobaka kaka salaire ya péché eza kufa. Donc tomoni yango, bandeko. Yango wana pe nga ndeko na bino mama Mimi Selunga nayaki tolobela to partager na bino pe lisolo oyo. Awa na ba poto pe toyebi te soki ezalaka po tozomona yango mingi na ba mboka na biso ya ba Afrique. Na ba mboka na biso Afrique bana ba jeune fille mingi bakoma kobima na ba papa, ba jeune garçon bakoma kobima na ba mama mingi po awa pe na poto esalamaka nango oui mais mingi mingi eza na Afrique pena po pasi ezali makasi. Jeune fille soki akangi motema te amoni ke malamu nabima na papa oyo po asombela nga kabelo ya bien, tango naobima na papa oyo akofutela nga permis, tango naobima na papa oyo akosombela ngai motuka kitoko, ntango naobima na papa oyo akosombela ngai babilamba na ngai kitoko, na bando ozalaka kitoko, baparfum ya kitoko, nalumba solo ya bien. Donc tozomona ba jeune fille yango wana lelo bakomi kobimaka na ba papa ya boye, ba papa ya mikolo oyo akozala voir meme koko na ye. Omona jeune fille alobi non, nga fo nabima na ye po donc fo nga mpe nazwa mwa mike mike. Mais ebele bandeko na ngai, nasololaki mpe na jeune fille na biso mosusu, alobaki ye azalaki na camarade na ye moko. Camarade na ye wana abimaka, abandi akobima na batata. Alobi mpo na nini baboti, ezalaki baboti, abi asalaka makambo wana mpo na ye moko te, asala makambo wana mpo na ke asauve ndako na bango, mpo atali coin boye, atali coin boye, ndako pasi, papa mosala te, mama commerce ya malonga te. Jeune fille esengaki abanda kobima na batata. Alobi eza kaka te tant tozosola lisolo yango, moto apesaki nga, atindeli nga bafoto oyo. Alobi mama Mimi, bino bato bobetaka masolo, bobeta masolo, mais omoni makambo mosusu eza te ke kindumba. Abi eza te ke eza kindumba, obie ye moko jeune fille nde alingaki kaka akende kobima na papa oyo. Mosusu ezali bafamille towuti ya pasi, ozomona famille ya pasi, mama koteka malonga eza te, papa pe koteka ya mosala ya malonga eza te. Bapapa lelo bakomi koprefere na baafriki wana bana nde basimbaka bandaku. Tozomona lelo bana ebele bakoma kosimba ndako, donc ndako ekoma nde ya bana. Omona papa alamuki na ye azobare bare, mama pe kuna azobare, bana basombi mapa, basali bati, batieli papa na mesa bamaki. Donc yango wana nde makambo oyo ezosala pasi boye. Tozomona ba jeune fille bakomi kobima na batata ebele pe ya bapapa pe wana eza ya solo. Omona ke alobi ndeti eza pe susu na misusu batata mosusu, okomona papa boye asalaka te eloko te, atia mwana na classe, mwana asenga mbongo boye po akende classe, papa akobanda kofinga mwana, papa obanda kofinga mwana, okosenga nga mbongo te, omoni nga naza na mbongo, naza na mbongo te. Sikoyo ntango papa ozofinga mwana mpo asengaki yo mbongo, intention ya papa eza nini? Ozotinda mwana akende kobulisa libanda, ozotinda mwana akende kosala mabe mpo nini? Azwa esika amifutela baklasi na ye. Parce que ntango papa obe mama moboti otie mwana na yo na classe, c'est que oyebi ke mwana aprécise transport, mwana akoprécise ba matériel ya classe. Sikoyo ba parent ebele otie mwana na classe, mwana senga boye akende classe, okomi kofinga mwana, sala boye, okomi komanke mwana ba respect, longwa kuna naza na mbongo te. Donc yango ezosenga ba jeune fille ebele, ekomi kotinda ba jeune fille ebele babima na bango libanda, bakoma kobima na batata, mpo ba jeune ya ba age na bango bazotanga ba classe, bazoko se former, bazokoorganize ba vie, baza mpe na bambongo te ya kopesa bango. Yango ba jeune fille ebele bakomi koprefere babima. Nayebi te bandeko soki na Congo mpe esalamaka bongo, mais nayebi ke baafrike na biso ekendaka nango kaka ndenge moko. Mais makambo oyo na Angola vraiment esalamaka mingi, esalamaka mingi. Jeune fille a préféré abima na ye na batata, jeune fille a préféré abima na ye na bamikolo, mpo azotala ke kuna mokolo nde afutaka. Sikoyo tozobosana baconséquence, bajeune na biso bazobosana baconséquence, ke conséquence ezali ntango ozobima na papa wana. Kobosana te ke papa wana aza na mwasi oyo bawutaki ne na pasi, bawutaki na ye na pasi, basali ba vie na bango, baye kozwa ba mbongo na bango po lelo bakoma na position oyo bakomi. Yo jeune fille moto obimaka na ba papa, kobosana eloko wana te. Tango ozobima na ba papa wana, mpo na yo basunga yo, kobosana yango te jeune fille. Mpo tokoki koloba botika, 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 mutu akomona ke bayokaka conseil te, mais tozotinda bino mpe te, tozoloba nde mpo na ba consequences ezalaka. Liwa oyo ezwi jeune fille na biso mpo na nini? Kozanga koyoka. Bapekisaki ye, bazalaki kopekisa ye atika papa wana. Jeune fille azokende na kundu, na kundu, soki na kunda, soki na kuzu, balobaka okende na kuzu, azosala lokola ke ye aleki mayele. Mais oyebi ke mitema ya bato eza different. Mama mosusu akoki kozwa yo, akoki koteya yo jeune fille. Ozomona vie na yo, po azotala ke mwana oyo akozala ata mwana nsuka na nga. Azotala ke mwana oyo akoki kozala na age ya mwana na nga. Ata abimi na mobali na nga, nazwa ye. Aza mbanda te. Malgre tolia eloko moko, mais aza mbanda te, nazwa ye lokola mwana, nateya ye. Eza na misusu pena bateya bango, azwa pena mwana wana abi yo ozomona age na yo, ozobebisa age na yo mpo na nini? Tala papa ya modèle oyo ozokende kobima na ye. Papa oyo oyebi te soki aza na maladi nini. Papa oyo tala vie ebele asali. Papa oyo oyebi te na mwasi ne babandaki ndeni. Mutu mosusu pena ba mama mosusu nayoka ba masolo ya boye, azwi pena jeune fille alobi yo oza na age ya mwana nsuka na, ya mwana na ngai ya suka, donc nazozwa yo comme mwana, tika nzela oyo, tika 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 nzela oyo. Azwi pe, mais eza na misusu tango ayoki dejà ke oza mbanda, akozwa yo mbanda parce que bozolia eloko moko, ce que pe lokola okoki kolia eloko moko na ye, donc okokoka pe kilo ya mama wana. Donc eza na ba mama mosusu akozwa yo, akobeta yo, si s'agit batungola yo ba pilipili, nde tomona bato mosusu batungola bango ba pilipili, bato mosusu balesa bango ba pilipili, batia bango ba pilipili na ba misu, po obimaki na mobali ya mutu, ata oza mwana moke. Totala ba video, totala ba video, jeune fille abimi na mobali ya ndeko bie ya voisine, babeta ye, tomona yango bandeko mosusu, ndenge pe mwana oyo akende kokweya na loboko ya mama oyo amoni ke ngai lokola tokaboli na yo, omoni ke tokaboli na eloko moko, c'est que toza age moko. Donc azwi mwana oyo, abeti ye balokutu ebele, abomi ye, mwana oyo akufi. Bandeko, epesi pasi, epesi vraiment pasi. Famille eleli, famille bakoloba nini? Bokangisa mama bato, toyebi te soki bakangisi ye, po tellement koboma ezalaka kaka deja soki obomi, donc yo pe oza deja mokangami. Donc eza ba biloko moko ezopesa vraiment pasi bandeko. Yango wana biso etake balobeli tozoya pe koloba, tozopesa ba conseil. Ekozala na jeune fille moko pe akutani na video ya mama Mimi Selunga, mwana bato ya Nzambe. Biso pe toza basantu te, Nzambe atindi kaka toya pe kolobelaka ba makambo mosusu oyo ke tozomona malamu te, oyo ke jeune fille moko akosala yango na ignorance ou bien na pasi. Balobi pasi ememaka moto kaka na nzela ya mabe, pasi esalisisaka moto eloko akanaki te. Moto mosusu akoki koloba azwi, akendaki kobima na papa ya mokolo boye mpo na nini? Bandeko misusu eza vraiment ke bana oyo, mpo oyo mpe ndenge aomona na boye, bon, tokoki kaka kojustifie, tokoki mpe kojuge te, toyebi te ndenge azobima boye. Ntango mosusu eleka bambongo ya papa wana, obie aza na ye mwana ya vie moko mpe ka ya pasi, mais azosalaka lokola ke abimaka soki nde nini. Donc eza pasi, eza pasi. Pasi eyibisisaka motu, yango balobi pasi ekomisisaka motu yuda. Soki pasi, oza kaka na pasi, yango etake bana na Nzambe toboyaka molimo ya pasi, fo tobondelaka yango. Nga na kamwa ya bato ebele, soki moto azalaki na pasi, bozoyokele mawa, bozoseka ye, bato ya koseka bazoseka, bato ya kotyola bazotyola, bato mpe ya mawa bakoyokele mawa. Me soki elobi kaka moninga wana azwi, okoyoka mpe bato baversion echange, ekomi akoma vantard, akoma soki nini, bakomi koluka babwakela moto mbasu. Mpo na kaka moto akufa mpo batika komona ye, mpo okomi kopesa bato mosusu kanda. Mais ntango ozalaki kosouffrir, bato mosusu bazalaki koyokela mawa, mais kaka okomi kosepela kaka, même bato wana bandaki koyokela mawa bakomi lisusu kosala ke bamona yo, bamono lisusu te. Donc nde baloba kutu lelo, donc lobi kutu mosika, bamono lisusu te. Bandeko, eza pasi, bato bazosouffrir, bato bazosouffrir, bandeko na nga. Yango ere mo nga nalingaka na nga kojuger te. Ere moko toyaka, osali analyse mpe otali boye, makambo mosusu okoki mpe kojuger yango vraiment vraiment te, mpo oyebi te nini etindaki moto asala eloko wana. Bandeko, eza pasi ebele vraiment. Eza mpe ke kindumba, mwana alingi lokoso, mais misusu bazosala yango kaka nde ndeko abetelaki nga. Misusu basala yango mpe bazosala yango mpona kosunga mwana. Amoni ke nde na Deutsch babaka Druck eleki makasi na kati ya ndako, mwana amoni ke aza à l'aise te. Mwana amoni ke bongo kutu sikoyo natangaka, mais nazolata kitoko te, natangaka, nazolia na nga te. Baninga ntango baliaka, nga naliaka te. Baninga ntango balata bapantalon ebimi na mode. Eza na bato mosusu akokanga motema bi nga mpasi oyo mama na nga omona na libala, nga nalingi komona ngo te. Yango faut nakanga motema, naluka mobali moko ya bien, nabatela nzoto. Mais eza na ebele mpe azoraisonner na ye mosika te. Alobi te, ngai faut naluka kaka mwa tata moko boye, obe mwana mo boye ya moto ya mbongo, obe nasimba na nga mpe kisi. Bandeko, mpo na nini moto azangi patience? Alobi ke nake kosimba na nga kisi, obe nazwa tata moko ya mokolo abanda kosoutenir nga na baclasse na nga, mpo atali na ndako lisungi eza te, atali na ndako mama asungi te, papa azosunga te, mais batia ye na classe. Bana ebele lelo, bajeune fille ebele bakomi kosisa baclasse na bambongo ya mibali, na bambongo ya baparent na bango te, na bambongo ya mibali. Mama moko boye omilembisa na yo, âge eza nanu, olembi, omilembisi, olobi bana yo mpo osali mingi. Papa moko boye, âge eza nanu, papa 50 ans, 55 ans, omilembisa na yo, olobi ke yo mpo osali mingi, comme ça bana bazwa relève. Est-ce papa, ntango ozokanisa, mpo conseil oyo eza na bapapa, eza na bamama, eza mpo na bapapa, eza mpo na bamama, eza mpe mpo na bajeune fille, eza mpe mpo na bapapa oyo bakelingaka su bana bato, na bamama oyo mpe babomaka bato mpo na kaka kibombanda. Tokolobela nyonso wana, bandeko, tokolobela nyonso, hein? Bandeko na nga, bapapa oyo bomilembisa déjà bien avant, yo kutu omilembisi, yo moto oboti moto, olembi na yo, olobi ke yo okoka nosu te, bana bazwa relève. Bana wana bazwa relève na nini? Na mibali ti. Soki baza basi, na mibali. Soki baza mibali, bake kosala kipédé, mpo lelo ekomi na mode, obie bake kosala nini? Koteka biloko ya mabe mpo bazwa bambongo. Mpo bapapa lelo balembi, bamilembisi bien avant. Papa 60 ans, papa 55 ans, alembi, alobi awa kutu na bapoto bapapa basalaka. Na bapoto baza moke oyo baza bagigolo basalaka te, mais bapapa bagigolo mingi baza na Afrique mpe lisusu kuna. Papa alingi kosala te, si amilembisa kala. Na 47 ans, na 50 ans, na 50 combien, amilembisa, atikaki bana bazwa relève ya ndako. Papa omona akomaka kobeta miso bwabwabwabwa, soni, akoma kobarrer. Mama mpe kuna azobarrer, mais bayebi ke bazolia mbongo ya masumu. Bayebi mpena ke mwana biso ayaki na chasse oyo, mpo yo papa osombi mabumu ya ngombe te, papa osombi ngombe te, papa osombi nini, musuni te ke oya nango, osombi makemba te. Mais na mesa omoni makemba, batieli yo makemba wana, obandi no mpe kolia yango, otuni mpe te, mama mpe otuni te, bozobarrer, boyebi ke ah, ayaki nango. Mais lobi soki boyoki bokomi kosilika, yo tambola malembe, tambo, yo keba na yo. Eza kobarrer ya baparent ebele bakoma kobarrer na baAfrique wana. Baparent ebele bakoma na bango kobarrer. Bandeko, baparent ebele bakoma kobarrer. Omwana okosana kaka mwa conseil ya moke, keba yo, soki basente yo kuno, azokosa mpo kaka mwana mona ke papa mpe alobaka mwa moke, mais eza yango lokuta, eza yango lokuta. Bandeko na ngai, ezopesa mpasi makambo oyo. Bapapa, bozwa conscience. Soki obimisi deya moto na mokili, même mama oza na choix te. Soki oteka makala, teka makala. Soki oteka, soki eloko nini, mai, teka mai, mpo choix eza te. Bana wana yo nde oluki bango. Bana wana yo nde moto osali ke bana wana lelo baya na mokili oyo. Yo nde moto osali bana wana lelo baya. Soki bana sikoyo bazokoka te, papa mpe ozokoka te, ndako ekozala ndenge nini? Eh? Vie oyo toyaki na se ya mokili oyo eza vie moko ya pasi. Mokili oyo eza mokili ya pasi. Mokili oyo eza mokili moko bandeko na ngai, Mutu nionso aza na ba pasi na ye. Soki yo papa moko okomi kopesa ba exemple ya ndako ya batu, tala kutu ndako ya ba nani, tala intel kutu ndako na bango, bana batu bazo simba yango, oyebi te bana wana basimbela ndako wana nde nini. Yango pe na ba exemple ebele ya ba parents ya baboti ebele, ba mama ebele kozwila bana na bango ba exemple, eh tala bana mama, mama Mafuta, tala bana ya mama Toinette, tala bana kutu ya mama Marie Jeanne kuna, bana moko mayele. Bakoma kolesa ndaku aha mama tango yo ozoloba ke bana wana mayele bakoma kolesa ndaku mama oyebi te bana wana balesaka ndaku ndenge nini loba kaka kende kolanda bana wana na kindumba bobanda kosala na bango po yo oyebi na yo te bana wana balesaka ndaku na bango ndenge nini mais yo ozoyela mwana na yo eh, bokende kolesa ndako bobanda kolesaka ndako bana ya mama nani basalaka bamama ebele baparent ebele bakoma kobenga bana na bango bazoba bino boza mayele te boza bazoba eh? Soki nabotaka na nga kutu bana wana mama intel wana bazala ata bana na nga wana nyonso mpo oyokisa kaka bana no motema mpasi mpo bana na yo bamona kaka ke Eh, mama na biso kutu amonana na ye azala nene esengo na biso te mpo biso tosalaka eloko te or ke eza lokuta. Mama ozokosa na liboma, papa ozokosa na liboma, bozotia nde bana na bino bakende kolukelaka bino bambongo. Lobi mwana bakoboma ye nde babomi mwana oyo, lobi mwana bakoboma ye nde basasi mwana oyo babomi ye. Mama okoloba nini? Obanda kobare kolela wana epourtant oyebaki mosala ya mwana ke kosalaka. Eza malamu te ba parents, eza malamu te baboti, tobongisa, tobongisa. Ntango so otie bato na mokili oyo, oza lisusu moto ozingama, olinga maboko na yo te, oza su moto olinga maboko te. Soki so otie bato na mokili oyo, yeba ndenge balesaka bango. Ndima okufa me olesa bana wana, ndima omona pasi me olesa bana wana, Ba parents oyo pe bazalaka pasi ya boye me kobota ebele. Tala bana mike baza wana, oyo mikolo kutu okoka bango te, me ozobota ozozwa kaka bazemi, bamisusu bakoma kotekaka bapondu, bamisusu baketekaka bamai, me yo ofandi kaka wana ozobota kaka ozobota. Ba parents mingi ya Afriki baza bongo bandeko na ngai, eh? Pasi ezali me ye alobi pe nzambe moto apambolaka apamboli nga me sikoyo pasi wana ezali tala ba misusu bakomi koboma bango po nini alesa kaka ndako sikoyo yo pe olingi kotika pe kobota te olobi nga fo nabota ti na ti pasi yango sikoyo ozomona ya ndenge nini po yo ozobota kaka ozobota kaka oza na bango ozokoka kosunga bango te me yo ozozwa kaka bazemi Bato oboyi te kobota bokoloba maa mimi oteyaka makambo ya nzambe sikoyo olingi ma ba mama wana babota te basala ndeni bandeko na ngai bandeko na ngai tokosanaka liboma te tokosanaka liboma te eza na mutu mosusu azobota bayebisi ye ke ndenge oza wana fo sala boye ozongisa boye mpo sino tokokufa toke esalaka yango te soki docteur alobi vraiment ke ndenge oza wana soki okontinue kobota okokufa bato baretaka te bato baretaka tobosanaka nzambe tobosana nzambe tomona okoma osembela mpe nzambe a ah, nzambe kanga mabota nzambe ngai nakosalisaka eloko bayebisi nga fo nasala mpo ozobanga okufa sikoyo mpo na nini te mutu ntango obangi okufa oke koaretese mabota wana eza lisumu te sikoyo mutu soki ateyi bamama bazwa mayele Bayeba ndenge nini ya kosala po batika kobota, batu bakoloba nini ye aza mwana nzambe azoteya batu sikoyo ndeni te bandeko totika biloko wana totika biloko wana bandeko na nga totika biloko wana eza malamu te totika biloko wana totika biloko wana nyonso mpo na biso baafrika ekomaka lisumu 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 me soki bayebisi yo lobi okokufa mpo ozobota ebele oke koaretise mabota eza lisumu te eza mpe lisumu Mutu fo oyeba nanu bana oyo oboti okolesa bango nini bana bakozala ndeni bana bakotanga ndeni eza tobanda kobakisa bakisa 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 kaka yango ezomema bapasi na bafamille yango bana ebele lelo bakomi mobulu po azwi charge na ye moko ya classe mama alembi te akomi azobota kaka mwana bato ya moke akomi kozwa so na charge ya baleki na ye ya mike Mwana wana akosala kindumba te ndeni? Mwana wana akosala kindumba te ndenge nini? Bandeko na nga bato ebele. Basaleli mpe baemission mpe na lisolo oyo ya mwana ebele babi azwi, azwi mpenza, azwi. Balingi kobima kaka na batata. Ndeko na ngai oyo olobi azwi, yo soko obima na tata te, ntango mosusu vie na bino eya malamu, papa na yo akoka kopesa yo. Mais eza na bato mosusu babima na batata mpo na balesa mpe batata yango kaka ya kati ya ndako. Babima na batata mpo vie ya pasi. Tosalaka nini te, bandeko? Toyebaka kopesaka kaka conseil, mpo toyebi te nini etindaki mwana na biso oyo akende kolinga mokolo. Oui, kaka nde na baye na ebandeli, eza mpe na bana mosusu balingi koshina, alingi vie ya presse. Wana bazali, baza, tokoteya bango, tokoteya mpe bango oyo akutami awa. Po ntango mosusu biso tozoloba boye azwi, ezalaki likambo ya kozwa te. Bandeko, topesa conseil, totalisa vraiment ndenge likambo ezali, mpo jeune fille moko, jeune garçon moko mpe akokaki kokutana na bavideo na biso. Ntango amoni bozoloba déjà azwi, azwi, moyen tala eza te. Mais ntango amoni conseil ya malamu, bazopesa conseil, batindi yo te, bapekisi yo te, bazopesa nde conseil, bazotalisa yo. Jeune fille mosusu mpe akolinga aarrêter, akozwa mpe conseil na biso. Toyaka kaka kojilgaka kaka baninga te, ke kojuger kaka. Toyaka kaka kojuger te kaka ye mpenza, ye mpenza ye. Makambo mosusu, bandeko, toyebi te, toyebi te esalamaki ndenge nini, ezalaki boye mpo na nini. Ezopesa mpasi, bandeko na nga, epesi mpasi lisolo ya jeune fille na biso. Obino bapapa mpe oyo bobimaka na bana bato ya mikie, koprofiter bana bato mpona kopesa bango mwa bambongo ya mikie, mpona omoni faiblesse ya mwana wana, aza na posa ya telefone ya malonga, aza na posa ya kabelu, aza na posa yani. Batata wana mpe borespectaka bana bato te. Boyeba yango, bino mpe boboti, bino mpe boboti. Yo tata moko ya mokolo, mosala no kolanda bana bato ya mikie, mosala na yo mpo ozonga jeune, nzoto na yo ezalaka kaka kolongono, faut olandaka kaka bana bato ya mikie mike, obebisaka bango. Mais yo oyo ya yo na kati ya ndako, ozotala ozo bango malamu. Ya yo na kati ya ndako, olingaka te babima. Ya yo na kati ya ndako, oketikaka bango yo moko na classe, oke kozwa bango, mpo olingi te bana na yo bafongola misu na makambo mabe. Mais oyo ya baninga, ozokende kosasa, mpo oyebi papa na ye aza pauvre, mama na ye aza pauvre, nakende na nga kosasa bana oyo. Toyeba yango, nyonso tosala na mokili efutamaka kaka a na mokili. Continue kobebisa bana ya baninga, continue kobebisa vie ya bana ya baninga, ya yo nde ozobomba. Yeba yango, okozala na bakoko, génération na génération ekofuta masumu na yo oyo ozosala. Batata wana eza conseil mpona batata oyo baprofitaka bana bato, mpo oza na mbongo, oprofiter mpo oza na mbongo, olobi ke nasala boye, nazongisa boye, mpo ngai naa na mbongo na ngai, baokende na ngai wapi? Eza malamu, eza mabe te, parce que Bible kaka mpo ozala no kaka na makila kaka ya bato na maboko. Ndeko, après lobo okoma oke kotubela. Non, tobanda koraisonner malamu. Oyo eza makambo ya kala, eza makambo ya kala. Ngai napesi conseil, yo mpe jeune fille, jeune fille, tika mibali ya batata mibimba, kende kosambela Nzambe asunga yo. Nzambe atikaka bana na ye te, Nzambe abwakaka bato te. Bondela Nzambe, tika na yo vie ya kolanda batata mibimba wana, mpo basombela yo bakabelo, mpo basombela yo batelefone ya cher. Luka mwa mosala na yo, ata mikate teka, ata eloko boye teka. Mosala ya soni ezalaka te, bandeko, mosala ya soni ezalaka te. Toyebaka yango après. Mosala ya soni ezalaka te nde bato bayokaka soni. Ngai na oteka boye te, eza soni. Ngai na osala boye te, eza vie na yo. Bandeko, teka na yo, mpo lobi omisunga na yo, osunga baklasi na yo, lobi okobima motu monene. Bandeko na nga, totika biloko wana. Bandeko, bajeune fille, tika, tika, tika mibali ya batata, tika mibali ya bato, tika mibali ya batata, tika mibali ya bato, mpo eza malamu te, eza malamu te, eza malamu te, ezoboma. Tala jeune fille na biso ndenge akufi likolo ya nini? Ya lokoso. Likolo ya nini? Alingaki papa bato, alingaki alia mingi, asunga soki ndako na bango. Lelo papa na mama, soki bango to batindaki ye, babandaki kokoka kosoutenir ye te, ye amoniki ake kosala yango. Papa wana na mama lelo batikali, moto akufi, jeune fille nde akei, akati vie na ye. Mais papa si asala kala na mama batikali. Lobi lisusu bakozwa na bango kaka moto mosusu, mwana mosusu abanda kolesa bango, yo esi okei. Yango eteya, epesa conseil. Eporte conseil epai ya bato nyonso oyo bokolanda video oyo. Epesi mpasi mpe mawa, bandeko. Totika vie ya koenvier, totika vie ya presse, totika bavie oyo eza malamu te na miso ya Nzambe, eza bien te mpo na mpe yo moko. Tomilengela ntango se ekomi mabe, ntango ekomi mabe, bandeko na nga. Vraiment, merci beaucoup na baoyo nyonso bolandi ngai. Nzambe alola mona bino mpe apambola bino. Vraiment, bandeko na nga, nasepeli mingi nde bolandi bavideo, nde bolanda bavideo na nga, bozocommenter, bozoliker. Tika ete Nzambe alola aleka na kopambola bino, bandeko na nga. Nzambe apambola biso nyonso. Vraiment, bandeko, Nzambe apambola biso. Tala papa ngo kutu, nazotiela bino foto. Tata ngo yeyo. Vraiment, donc oyo abimaki na mwana bato, oyo babomi mwana bato mpo na ye, yeyo nde tata yango, bandeko. En tout cas, Nzambe vraiment abatela biso, asunga bana na biso bazokola lelo. Nzambe asunga. Tobosanaka te kobondelaka mpona bandako, mpona bafamille na biso. Vraiment, Nzambe aleka na kosunga. Merci beaucoup, bandeko na nga. Bobosana kocommenter te, koliker video te. Nzambe alola pambola bino. Soki Yesu akoya te, tokokutana so na prochaine video. Mokolo Nzambe akotinda biso so na sujet ya kitoko, tokoya kaka kosola na banenga wana. Nalobi na bino bye bye. Yeba yango, ntango yo mama oke koboma jeune fille moko, eza solution te, eza solution te. Mama, ntango oke koboma jeune fille wana mpo abimaka na mobali na yo, yeba yango, soki mobali na yo asambelaka te, omema ye na église te, abongola motema te, malamu tosala makasi toteya mibali na biso évangile, toévangéliser mibali na biso. Évangélisation ebanda na bandako. Yo mama, balobi mama faut kosambela. Mama nde moto amemaka lumière na ndako. Ntango omoni mobali no aza kaka motuka ya bongo, soki olingi bokabwana te, sambela, mema ye na baéglise, banda kosambela mo makasi mpo na mobali. Évangélisation ebandaka na bandako na biso. Ke oke koboma, eza nango esengo ntango ya moke. Ntango yo bomi na yo mwana wana, mama, oyebi yango ke lobi un jour okolela, okende koluka osenga famille pardon, okokende kotubela na baéglise ke nabomaka jeune fille moko mpo nabimaka na mobali na ngai. Yango balobi kanda eza mopaya. Soki totali yango na bonzambe, bandeko na nga, eza nango kutu na ntina mpe te kobundela mibali. Yango eza na ntina te, mpo lelo bundi na oyo, lobi otie wana mbeli, lobi obomi wana mobali yango mpe achangeaka kaka te. Après bokokabwana. Obanda obomaka no kaka bana bato, obanda obomaka no kaka basi ya bato, otiaka no kaka basi ya bato bambeli mpo na yo zuwa eleka yo moto. Teya nde mobali na yo, sala makasi mobali no nde achanger, atika makambo wana ke obanda koboma, mpo kosilisa koboma ti yo bongo mpe okotika bana na yo, okokende na prison, bakokanga yo, obie yo moko mpe bakoboma yo na bafamille wana. Makambo ezopesa mpasi, bandeko. Oyo eza su ntango ya loyenge te ya kobomaka bato. Mpo nini obomi mutu mpo na mobali, obotie mutu mbeli mpo na azwaki mobali na yo? Oyo eza su ntango wana te ya makambo ya kala. Eza makambo ya kala, bandeko. Eza ekoma makambo ya kala, ekoma makambo ya kala, eza makambo ya kala. Totala nde lobi na biso. Toyebi te tokolamuka, okolamuka te. Lelo yo obomaki mutu, osengi pardon te, Nzambe aye, Yesu aye, okende wapi? Okokende wapi? Mama, obomi kaka mutu mpo na libala. Tokutaki yango, tokotika yango. Obomi mutu, ngai nazalaka na nga d'accord te. Ndenge asali ye wana, ndenge babeti ye wana, bazwa mayele mpo na mibali ya bato. Ndeko na nga, osali acte ya bongo, obomi mutu, oyo otie vie ya moto na pasi. Mobali yango mpe tomona bamisu, mabala yango mpe abundelaki, esimba te. Mabala yango mpe abundelaki, atiela ye moto bambeli, abomelaka bato, libala yango mpe ekufa nango. Osali nini? Kaka ozala no kaka na makila. Bible eyebisi biso: osalaka malamu, continue kosala malamu; osalaka mpe mabe, continue mpe kosala mabe. Yesu ye moko azali akojuger moko na moko. Lifuti ya mabe okozwa mpe kaka mosala mabe, okozwa mpe lifuti ya mabe. Mosala ya malamu, okozwa mpe lifuti ya malamu. Bino mpe bamama, oyo eza ke même basi nyonso, eza na basi faut boma mutu mpo na kaka mbanda. Aza mbanda na yo, etali yo te. Balobi mbanda moke na mokolo aza te. Bamama, libala na lola eza te. Libala eza nango esengo ya motango ya moke awa na se ya mokili. Mobali no azwi mwasi moko, yo olobi nakoboma mwasi wana, nakoboma mwana wana, nakoboma ye. Mama, lobi pe tango mosusu libala yango ezala bokokoma ba koko te, obe oboma dejà mutu, après lobi obongoli motema okomi kosenga ba pardon Nzambe alimbisa yo. Toyebaka pe kanda eza mopaya. Soki mobali na yo, yo telemela nanu mobali na yo atika makambo po lelo okoboma jeune fille oyo po abimaki na mobali na yo. Mobali no ayokaka te, mobali no asambelaka te, fallait osala makasi yo mama osambelaka. Mobali no atika makambo wana ya mabe akoki kolinga bana bato. Yo mama olobi te nde eza boye.